Kambo toye nango lelo ezali lisolo ya mama na bana. Tope ya mama entre biso na kati ya cuisine fermée. Po toyeba kobongisa, pe toyeba kopambolama. Soki biso topambolami, kombo ya Yesu Kristu ekoyeba kozwa lokumu pe masanzoli. Kombo Yesu kosuka ka kozwa lokumu masanzoli te, me mokili kozala évangéliser. Na tango mama azwi connaissance, na tango mama lamuki na pongi conscience ya mama ezosala, mama koyeba ko évangéliser na mama mosusu, na ndeko mosusu, na bana na ye moko, akoyeba kovandisa bango na se na makolo na nkolo, mpona koyeba kozwa bwanya, koyeba kokommunike bwanya ya Nzambe. Nous recevons gratuitement et nous devons aussi donner gratuitement par la grâce de Dieu. Bandeko nanga nasimbami na lisungia Molimo Santu mpona koya na thème tope mama likambo na biso koloba c'est regarder attentivement. Komitala na bozindo. Na miyebi tango na telemaka na miroir na yebi ndenge nazali. Na yebi soki nazalaka na elongi ya rond, soki ezalaka ya mulayi, soki nazalaka nzoto etonda, soki nazalaka taille moyenne, soki nazalaka ndenge nini na miyebi parce que na telemaka liboso ya miroir. Nzoka nde miroir esalemi na maboko ya bato. Miroir a solo oyo mama mokristu, oyo mama ménagère esengeli na ye komitala, c'est la parole de Dieu. La Bible nous enseigne que la parole est une lampe à nos pieds pour éclairer nos sentiers. Liloba na Nzambe ezali mwinda na se na makolo na biso, to pe na makolo na biso wi, mpona koyeba kongengisa banzela na biso, toyeba kotambola malamu, toyeba kose comporter malamu na bandaku na biso, pe bisika nyonso ezwami biso dans le monde selon la grâce onza mazopesa biso ya kotambola ka par exemple oza na Congo Kinshasa Nzambe apesi grâce oke na Congo Brazzaville. Soko oza mondimi ya Nzambe, liloba na Nzambe komema yo ti na Congo Brazzaville. Soko okatisi okoti Gabon, liloba na Nzambe kokota na yo na Gabon. Soko okesoki Libreville Gabon, oui, liloba na Nzambe komema yo partout. Tala tina Nzambe apesi biso espace ya kolekaka na radio Pain du Soir chaque samedi lokwa lelo de 19h30 à 20h30. Koyeba komitala na bozindo. Esengeli mama mitala, amiyeba. Komitala na miroir, c'est bon, mais miroir ekoleka. Na elengi nango ya kotelema kosala maquillage, ekoleka. Mais la véritable miroir, c'est la parole de Dieu. Oye sengeli mama amitala par rapport ya maloba na Nzambe azali wapi to azali lolenge kani. Na boye tozokende na lombango na kati na maloba na Nzambe na livre ya 1 roi na chapitre nango 3 na verset nango tobandi na verset 16 kino na verset 21. Je crois likambo na biso evandi nde wana. Nalobi bien na 1 roi likambo nango chapitre 3 verset 16 à 21. Soki tokobakisa Molimo Santu ayebi, me tokotelema nanu wana mpona koyeba koapuye oyo ezali sujet na biso oyo touti kobanda na pokwa lelo par la grâce de Dieu. Awa histoire oyo ezali histoire oyo toyebi.
mama mokristo nyonso ayebi likambo oyo, mama ménagère ayebi likambo oyo. Ndenge tolobaka mama ménagère na mama mokristo, c'est la seule personne, c'est la même personne. Ce n'est pas deux femmes différentes, mais bango nyonso mibale ezali kombo kaka nde ezosala ke ebima lokola bato mibale, mais nzoka nde eza mutu moko. Nous sommes d'abord chrétiennes pour devenir la bonne ménagère. On ne peut pas être une bonne ménagère si on n'est pas une femme chrétienne. Nalingi mama peine du soir ayeba likambo wana. On ne peut pas être une bonne femme si on n'est pas né de nouveau. Nous devons commencer par la renaissance, par la nouvelle naissance, pour une bonne chrétienne et nanda kwa libala pour ozala une bonne ménagère. Ma sœur, n'oublie pas ça. N'oublie pas ça, parce que nous sommes kutani na bandeko ebele likambo yo likakaka wa. Okoyoka ndeko azo yebisa yo ngana zalaka nanga mama ménagère. Okoyoka mama mususu alobi ngana zalaka nanga mama mokristo, femme chrétienne. Mais c'est la même personne. Ezaka mutu moko. Na peine de soir tozaka na mwasi moko. Ye wana za chrétienne, ye wana zali la ménagère. Na peine de soir tozali kaka na mama moko. Et mama wana ye wana tobengi mama peine de soir, mama pédès. Yeah. Nous devons comprendre ces choses, bien-aimés dans la foi. Sinon te ekozala mbwengi na kati ya matembele tope madesu na kati ya fumbwa. Wana na yebite tokoliango po epesa biso gunini to yebite. Nzamba lola asunga biso na ko comprendre makambo oyo. Na kati na passage na biso na lobi kezali likambo to yebi malamu. Toyokango toteya meme na mama mokristo elekamba lebele. Mais na pokwa lelo nzamba lingi tolobelango pe na modèle mosusu. Parce que la parole de Dieu est la même. Depuis que cette parole existe, tobakisaka te, tolongolaka te, kaka ndenge ba présenta biso yango, toyaka na pona koloba, oui pe amen. Parce que ce qui est dit, ce qui est écrit dans cette parole est écrit, et ce que Dieu a déclaré est déclaré. Personne ne peut changer pour transformer la pensée divine de notre Créateur. Likambo ezali likambo ya basi mibali. Touti ko banda pona kolongola équivoque na peine du soir, na communauté peine du soir, pona koloba ke ngana zali mama ya boye, ngana za mama boye, l'autre fois ngana za mama ya méditation biblique. Non, c'est la même personne. C'est la même personne. Et na pokwa lelo na passage na biso tozokutana na likambo ya basi mibali. Bible elobi na biso ke basi bazalaki basi ya ndumba, bango nyonso mibali. Esali ke bake kokutana na ndako moko. Esali ke bango nyonso mibale bazalaki na zemi. Moko na bango aboti 3 jours avant moninga. Mosusu pe oya mibale ye pa ke kobota 3 jours après moninga. Mais na kati na bango, il y avait eu un problème délicat. Un problème. Il y a problème alors, na vrai sens, il y a problème. Moko na bango oya botaki, tango moninga botaki liboso, 3 jours après, il y a mibale pa ke kobota. Alors, na kolala ba continuer oya mibale wana na bébé na yepe ba continuer na oya liboso kaka na kati ya ndako moko wana. Selon liloba na Nzambe, je comprends que bango nyonso mibale na kokoloba ke ba yebana kite. Je peux dire ça ainsi, je peux prendre ça comme ça. Parce que balobi te ke bazalaki tango moninga botaki oya yaki komemela moninga mwana oya yaki ko féliciter na yebite. Ça ce sont des détails,
mais je comprends facilement que bazalaki na habitude wana te, malgré que bazalaki na ndako moko, sûrement que bazalaki o na chambre na ye, o na chambre na ye, soki pe ke ndako yango ezalaki ka na chambre moko, sûrement que bazalaki mutu na mbetu na ye, mutu pe na mbetu na ye. Mais ya motuya c'est quoi? Oyo abotaki mwana na ye, azwaki déjà expérience ya kozala mama moboti. Aza kolala na mwana na ye na ekenge, ti moninga aboti, atikala kozwa problème na mwana na ye te. Kasi oyo ayaki kobota 3 jours après, ye na kolala ya makale kale, nous pouvons supposer ça comme ça, mosusu aza kolala omoni so oza na mwana na mbetu, okolala kutu profondément te. Et surtout que soki aza mwana ndo ya liboso, miso eza kaka na mwana na yo natala, azopema, alali bien, asubi, na change ye, de peur que kushi ba masuba eya bolimbisi na baterme, eya kozokisa mwana te, toyebi soki kushe eza trop mouillé, ndenge salaka nzoto ya mwana, ezalaka malamu te, mama landelaka de près. Alors, tango continue bango sombale na bana na bango, eye kosalema ke oyo abotaki mbala mibale, mutu ya mibale, na kolala na ye ya mystique, amoni ke na butu wana mwana naza ya kukufa, mwana nazo pema te. Ya kanisi ke yaza mayele, atelemi mbangu, tango moninga aza ya kolala, akamati mwana nebembe, ake kotikela moninga, ya kamati oyo azalaki na bomoi, ake na yepa na ye. Bible lobi ke na tongo, mwasi oyo alamuka na verset 20 ya 1-3, Bible lobi, elle s'est levée elle s'est levée au milieu de la nuit, elle a pris son fils, elle a pris mon fils à mes côtés, tandis que ta servante dormait, et elle l'a couché dans son sein, et son fils qui était mort, elle l'a couché dans mon sein. Yoka 21. Le matin, je me suis levée pour allaiter mon fils, et voici, il était mort. Je l'ai regardé attentivement le matin, et voici, ce n'était pas mon fils que j'avais enfanté. Alors, tango likambo yesalemi na butu, oyo tozo tanga awa, mwasi oyo abotaki avant la première, yenda kende kopesa rapport epai ya roi Salomo. Tellement qu'elle n'était pas d'accord qu'elle pouvait perdre son fils. Alobi likambo oyo nakosuka nango awa te. Mais avant akende, azwaki temps ya kotala na bozindo, pe ko confirmer que oyo yazalaki ne na maboko bayaki kotikele na mbetu, ce n'était pas mwana ya botaki. Akende ke pa roi na ba preuve nyonso tangible. Azalaki pa roi sûr d'elle-même que a fraudé te, a inventé te, make koyebisa roi makambo ya solo pour que yaye bako récupérer mwana na ye. Ayebisi roi makambo ndenge ezalaki ndenge touti ko raconter awa. Alors, oyo mususu oyo mwana na akufaki munoko makasi. Toyebika miso makasi ndoki te. Abeta munoko. Eza mwana nanga te. Oya ngende eza na bomoi. Oya yenda kufi. Elelele. Roi azotala bango kaka. Tango basilisi koloba na verset nango 25. Na verset nango 24. Roi alobi na bango alobi, apportez-moi ayebisi basali na ye, j'allais dire, puis il ajouta le roi, apportez-moi une épée. On apporta une épée devant le roi. 25. Et le roi dit, coupez en deux l'enfant qui vit et donnez-en la moitié à l'une et la moitié à l'autre. 26.
Alors la femme dont le fils était vivant sentit ses entrailles s'émouvoir pour son fils. Et elle dit au roi, « Ah, mon Seigneur, donnez-lui l'enfant qui vit et ne le faites point mourir. » Mais l'autre dit, « Il ne sera ni à moi ni à toi, coupez-les. » Et le roi prenant la parole, dit, « Donnez à la première l'enfant qui vit et ne le faites point mourir, c'est elle qui est sa mère. » Alléluia. Roi tali alandi baso mibale ndenge balobi ndenge babeti monoko ndenge ba expliquer. Roi azwi sagesse nzambe alobi boyelanga mbeli bokatelanga mwana oyo aza envie katikati. Bokamata ndamu moko bopesa mwasi moko, bokamata ndamu mususu bopesa mwasi mususu. Na boye mama ya mwana, la première qui était allée voir le roi, la première a répliqué à l'obé, « Ah, mon Seigneur! » Bible lobi que elle a senti ses entrailles, libumunaye, ko ningana, ko bouger, ko punja punja. Maman oya revivre les douleurs de l'enfantement. Alobi, oh mon Seigneur, ko kata mwana te, me kamata ye, pesa na mwasi wana. Mena lingi ko katelanga ye te. Par contre, oya akufela ki mwana ya alobi bakata ye kaka akozala ni ya yo ni ya ngai. Mandeko toto comprendre likambo wana nazolo bango malembe po mama comprendre. Na koyoka boye roi a répliquer po na koloba bokamata mwana oyo aza na bomoi bopesa ye mwasi oyo ya liboso oyo abotaki liboso oyo alobaki mutu aliboso yende kolo mwana. Likambo pe katanaki ndenge wana mama oyo a récupéré mwana na ye pe Israël mobimba eyokaki sango ya sagesse ya roi Salomon à cette époque-là. Ndenge na kataki jugement avec beaucoup de sagesse. Wana tango nazoloba tokomi déjà na verset 28 po toyeba histoire mobimba eza ndenge nini. 1 roi 3 verset 15 à 28 pour la bonne compréhension ya likambo tolingi tolobela awa. Menzoka nde biso tolobaki 15 à 21. C'est là où ça nous intéresse ce soir. Maman oya lobi, je me suis levée pour allaiter mon fils na telemi na tongo. Pona melisa mwana na ngai, pe na remarqué que mwana azalaki ya kokufa. Natali ye na bozindo na tongo, na moni ke ezalaki mwana na ngate oyo nga na botaki. Mama, likambo nini? Mama mokristo ayeli yo lisusu na pokwa lelo. Yo zana bana na yo nyonso. Okutana no na problème aboye na vite. Pe okokutana na ngote. Parce que yo za mwaso ya za éveillé. Ozali mwaso ya za éveillé lokola mama oya botaki moto liboso. C'était une femme éveillée. O mususu wana zalaki mwasi ya chanana, ya bolole. Mama oyo eloko nini nalingi mama asimba na pokwa lelo. Mama Kristo, mama ménagère, oleli mingi, onyokwa mingi, na oye tali ndaku na yo, oboti bana no banda bo mwana mama, oyebi kutu vi ya babwate te, oyebi vi ya balabala te, oyebi vi ya kokende koluka mbongo na bacoin de rue te. Yo za mwana ndako. Okole pa ba parent, okola na papa na mama, okola na bakulutu,
okola na ndako ya tata mwasi, okola na ndako ya papa, okola na ndako ya bandeko, oza mwana ndako. Mwana ndako aza mwana oyo azwa éducation. Mwana ndako aza mwana oyo ayebi ayoka deja. Même soki tozalaki enseigné na oyo etali kokabola mbetu te, mais tobanda quand même komona ndenge nini na bandako tokolela bato oyo bazalaka na biso na ndako bazalaki kovivre na bandako na bango. Tomona pe ba voisin ya quartier kobota pe à un certain âge. Même biso bayebisi yo te, mais tomona pe bato kobota avant biso. Tomona pe bami na biso, ba collègue à classe, ba collègue à misala, tomona pe baninga tokola na bango, kobala avant biso, kokende pe na bandako na bango, tokende pe ko rendre bango visite. Na tango babotaka avant, là biso tozalaki ba célibataire, ou bien tozalaki pe déjà ba marié. Mais loko tolingi tolobela awa bandeko na ngai, mama akanisa na douleur ya enfantement. Pasa kobota ezalaka eloko kosakana nango te. Ezala bato misusu nzambe akeli biso nyonso lokola ye. Mais entre biso tokokana te, toza différent. Toza différente parce que nous parlons de femmes. Même mibali bakokana te, Dieu a créé l'homme. Toza différent. Nous ne sommes pas le même, mais tout homme est créé à la ressemblance de Dieu et à l'image de Dieu. Lolenge bokeseni ezali entre biso na biso, ndenge pe makambo tokutanaka nango. Lorsque la femme conçoit, na tango mwasi amemi mokumba. Eza na mwasi mosusu, abandi ba problème kaka le premier jour ya conception na ye. Akomi koluka tondolo, akomi koluka malala, akomi koluka ngai, akomi koluka ndunda ya bitekuteku, boyela nga ndunda bololo, boyela ngai mbuma makaku, boyela ngai je ne sais pas quoi, boyela nga avocat. Omwana mamo ya kolinga kaka liaka pondu. Pondu na ye kotia mwambisa kokauka na kati te pesa ta mwa solo. Kobwaka ata liswa Thomson pete. Kaka ndenge ezali wana, mwa mafuta litanga. Matungulu kutu le misusu alingi te, le misusu alingi zemi, mutu na butu ataka na ndenge na ye ya zemi. Eza pe na mwasi misusu, zemi normal. Okoyeba te kaza na zemi, to pada na mokumba. Okoye kosituka kaka, zemi ese beti nde, et comme on dirait, masasi chargé na munduki pona kobeta. Ça veut dire que comme il est comme lié, na bangonga ya kotanga, tope mikolo ya kotanga, pour kakende maternité, akende kobota. Mama, awa touti kotanga ke mwasi oyo kolo mwana. Alobi non, mon Seigneur, kamata mwana ngo, pesa ye. Mena boyo katela ngaye. Bible zo ebisa biso ke avant kutuma moya mama fungola munoko ayoki libumu na ye ko bouger ses entrailles libumu esika bébé on a vandaki esika mwana ana akoleli 9 mois durant mamoya yoki a revivre mokumba ya mwana oyo ya bomba ki abatelaki pendant 9 mois jusqu'au jour de son accouchement. Maman, na oye zoleka na bandako na biso, esengeli mama nyonso azala consciente. Esengeli mama nyonso ayeba kotala attentivement. Qu'est-ce qui se passe dans ma maison? Je n'arrive pas à éduquer mes enfants. Quelle que soit l'éducation
que je donne à mes enfants, na me makabango l'église, to partageaka maloba na Nzambe chaque soir, nous prions en famille, to jenaka en famille, et voilà. Na pekisaka bango ke bo fingate, bo tongate, na ebisaka bango ke mama ya moninga na yo, aza mama na yo, mama ya camarade, mama voisine, une amie à moi, c'est ta maman, na ndenge ya respect, et pas na biso en Afrique, même awa na mikila poto, mama mo Kristo sengeli avandisa bana na kati na éducation ya malamu. Kokende kaka teke ngana na poto, bana nanga babotami na poto, makambo wana c'est trop africain, ça ne me regarde pas. Oui ma soeur, ça doit te regarder parce que tala lelo esiko komi na bana. Maintenant tu es la première, ya koloba partout, ya ko se plaindre. Ndenge nini ozo souffrir na bana bazo yokela yote, ndenge nini bana bazo yokela même pas papa na bango, bana bako yokela papa na bango ndenge nini. Na tango yo moko mama osalaki na bana wana ke c'était tes propres enfants, papa na bango azana liloba koloba te, papa na bango azana likambo kosala te, papa na bango aloba keloko te, atia mai na monoko, aboya na ye koloba pona koluka kimia na kati na ndako. Mama chrétienne oyo yo zali, ozwa place ya papa na kati ya ndako, yo lata pantalon, okamata liputa na jupe na robe, opesa mobali. Mobali oyo akipaka kutute, atia mai na monoko. Balobi emona mbwa, oyo emona mbwa, akufa nango kaka na motema. Mamona mbwa. Mbwa mona. Mbwa yisoki pa yoka kasoki amona. Makufa nango na motema. Akende koyebisa nani oya koyoka ye. Akende koyebisa nani oya komemela ye solution. Bandeko na ngai, nous avons des problèmes qui nous entourent. Nous avons des problèmes. Tout le mois de juin, tozalaki na kati na jeûne et prière. Kolobela la famille. Ba émission nyonso ya fin du soir. Ba oyo ba yene exhortation, ba oyo ba yeko conversion na prière, ba oyo ba yene exhortation, ba oyo na ba yena mabondeli, ba oyo ba ye to bondela kibiso nyonso longo durant tout le mois de juin. Programme wana esili depuis le 24 du même mois de juin. Mais nos maisons, nos familles restent toujours les mêmes. Nos familles, nos mariages restent toujours le même. L'enseignement nous aujourd'hui durant tout le mois de juin concernant la famille pour que Nzambe aille bako protéger tolobela ki na lobi concernant la famille pour na koluka protection divine ya Nzambe. Enseignement nyonso na tosali nango nini? Parce qu'avec tout ce que nous avons reçu comme enseignement, avec tout ce que nous avons formulé comme prière à notre Père Céleste, ça devait nous apporter les changements. Ça devait nous apporter la délivrance. Ça devait nous apporter la guérison. Ça devait nous apporter des solutions. Pour que bandaku na biso ezala épanoui. Pour que to seka, to sepela, to kumisa Nzambe, to sanzola Nzambe, to chankumuna, na oyo ezali adoration, to koma ba mama ya kokumisa ya koadore Nzambe pe ko remercier Nzambe. Mais si nous regardons sur 10 familles, tokoyi koloba moko to mibale, balobi gloire au Seigneur. Les autres batikali kaka na même situation. Parce que nous recevons vos appels. Tozo yambabino, tozo yoka, toujours la même chose. Ça veut dire qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Ça veut dire qu'il y a quelque chose qui ne colle pas, qui ne tient pas. Ça veut dire qu'il y a quelque chose. Oye sengeli na mama ayeba. Na lolenge ya mwasi oyo. Atali mwana na ye attentivement le matin. Atali me po melisa mwana ne na tongo. Atali attentivement moni ke mwana za ya kokufa.
azwi temps ya kotala mwana, abaloli na liboso, atali na kingo ya mwana, atali forme ya mutu, atali forme ya mato ya mwana, atali forme ya mbebo ya mwana, abalusi, atali poitrine, atali bassin ya mwana, atali mipende, atali mwana ne partout. Elle avait eu le temps d'examiner son fils. Atali, à Bible le verset 21, je l'ai regardé attentivement le matin. Et a joué décision, le non, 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 ça ce n'est pas mon fils. Bah, changenga mwana. Malgré que y a boti mwana mobile, ngana boti mwana mobile. Mais oya zaya ngate. Bah, yoko pesa ngai, eloko epola. Nzambe nanga kokai ko pesa ngelo kwa kopola te. Bandeko, ne nous faisions pas d'illusions. Yakolobaka tango nyoso que moi je suis chrétienne, moi je suis chrétienne, moi je suis chrétienne. Oui, chrétienne ezana malobate, mais na misala. Na lolenge na biso ko zalela. Na lolenge na biso ko vivre. Et sengeli tozala différente na ba oyo wana. Ba yebiso tomona ka kebiso toleki bango. Ya solo soki eza ya solo ke toleki bango. Mais toleka bango na bon Nzambe pour que Nzambe na biso aye bakoza lokumu. Maman ya 8 ans ya kotala mwana na ye pas remarqué que ce n'était pas son fils. Basala qui est jeu. Ma sœur. Nalingi comprendre na pokwa lelo que sengeli yo pozwa temps. Quand tu vois que rien ne colle chez toi à la maison, rien ne marche. Tango zomona que malgré ba jeûne prière, malgré offrande à sacrifice, malgré affinité na yo na Nzambe, malgré musalo sale la Nzambe, ma sœur zomona que problème eza toujours ko persister. Et sengeli o mitala ma sœur. Cette femme avait eu le temps de regarder son fils parce que son problème concernait son fils, son bébé. Aboya ki penda ko perdre mwana nena motema moko. Nga na lingi ko mwana nanga kufa te. C'était ça le langage de cette maman. Mais maman ya lelo malgré kasimbi maloba na Nzambe na maboko na ye, mama zotika bana ne bakufa. Na sala nini? Na sina la kisi Bible. Na sina mema bango na église. Kutu ndenge za bobalikana bango lisuko kende église te. Maman, c'est ton travail. Joie temps. Soko moni ko sali nyonso yo koki ko sala pour que bana no bakende liboso, pour que bana na yo ba ye Nzambe, mais bazotika la toujours le même. Par contre, ils se retirent. Ils ne veulent plus aller à l'église, ils ne veulent plus chercher le Seigneur, ils ne veulent plus apprendre la parole de Dieu comme l'autre fois. Ma sœur, sache que tu es dans l'erreur grave. Maintenant, tu as changé dans nos systèmes. Parce que d'habitude, tu as bakaka ke bana bazama be, papa na bangonde asali ndaza la bongo, maman na ngai, totika na makambo ya condamnation. Mais maman mo Christou, maman ménagère, azwana nous temps ya komitala. Maman mo Christou zwana nous temps ya komitala yo moko. Mitala na nous attentivement par rapport à la parole de Dieu, yo zawapi. Par rapport à la parole de Dieu, yo zali nani. Es-tu réellement chrétienne selon la parole de Dieu? Ou bien osako tâtonner? Ou bien osali un pied dedans, un pied dehors? Maman lukana nukomitala par rapport à maloba na Nzambe. Est-ce que ceux qui Nzambe azo luka mwa so ya da juste lelo? Nzamba koloba ke yo za juste. Ceux qui Nzamba luki mwa si oyo azali aide, réellement une aide pour son mari. Nzamba kokuta yo kozali véritablement aide. Je lui ferai une aide semblable. Est-ce que malobana Nzamba koyuko melelo mbondo akuta yo kozali aide? Est-ce que lelo Nzambe soki ba aluki mwasi oyo azali fidèle na mariage na ye, na mobali na ye, akokuta yo fidèle? To akokuta yo na ba regret, si je savais, je n'allais pas l'aimer.
Maman, quand tu dis que si tu savais tu n'allais pas l'aimer, ça veut dire que tu as déjà oublié, abandonné ton premier amour. Tu n'es pas fidèle, tu n'es plus fidèle à cet homme-là, malgré qu'on a la katianda. Et belé ya baso ko yoka kaka na lingi na ngali sote na vandela na ngaka abana. Na maloba modèle wana 3 mois ebele omona kaka zemi nde. Mais alobaki na ngaka lingi ne lisote. Mais zemi yango ndenge nini? E wuti wapi? Eza nango kaka accidenté. Maman, totika biloko wana. Ça ne nous honore pas. Eza biloko wa soni. Maman, dans chaque maison que tu vois ici, ou bien dans chaque couple, il y a toujours un problème. Les problèmes ne peuvent pas manquer. Parce que là où il y a des gens, là où il y a des humains, les problèmes doivent toujours surgir. Mais le problème, c'est quoi? Savoir comment entretenir ses relations avec son mari et le mari mêmement. Pour que nous puissions continuer ensemble, la main dans la main avec nos maris, avec nos femmes, cette marche qui n'est pas du tout facile. Lorsque nous nous marions pour la vie. Nous nous marions pour le mariage de bien commun. Et ça te que la katianda mama. Lelo soki yesu aye, aluka yosu aye basoko oza sembo. Oza toujours wana. Pona koyebisa mobali na yo ke tobalana pona mariage ya bien commun ou bien oso changer à vie. Maman, soko soki de l'autre côté, comment veux-tu que ndaku na yo ezala ndaku bya Nzambe pe ezala pona gloire na Nzambe? C'est là où n'a pourquoi lelo bandeko nanga poussé par le Saint-Esprit. Na ye ko yebisa biso que tozwa ta ya komitala malamu biso moko ba mama. Totika nanu ba papa totali bango mingi. To accuse bango mingi. C'est vrai, nazomele la bango mbondo te. Je ne dis pas que nos papas sont saints par rapport à nous. Non, nous parlons de la femme. Ngana zana kati ya basi et nazolobela pona mwasi. Alors, totika nanu ba papa na biso pembeni. Totika nanu bana pe pembeni. Totika ba semeki pembeni. Totika ba beaux parents pembeni. Totika ba connaissance pembeni. Ba mi et connaissance totika bango pembeni. Moi si mo Christ zwana nutana yo. Na lolenga ya mamoyo. Na sagesse azalaki nango. Elle a eu le temps de regarder son fils attentivement. Bien que azalaki na maboko na mwana azalaki ebembe. Elle a eu le temps de regarder kobanda na suki akite na miso même so mwana ngo azaki ya kolala po daki deja ya kokufa atalaki miso atalaki munoko atalaki matoyi atalaki kingo atalaki partout nzoto mwana. Bible lobi ka yoki libumune ya koningana pe alobi te. Ça ce n'est pas mon fils. Nalingi ko mwana liwa mwana nanga te. Nalingi ko mwana nanga kufa te. Tala lolenge mama mo Kristo asengeli ko se comporter na kati na ndaku na ye pona komema bana na ye batu na ye nyonso na kati ya ndaku na ye au bon port. Esengeli mwasi mo Kristo ayeba maloba na Nzambe, ayeba ko salela maloba na Nzambe, ayeba ko vivre maloba na Nzambe, ayeba ko pratiquer maloba na Nzambe même na tango azolala pour que azala na préoccupation ya komema libota na ye mobimba. Oh, kobanda na mobali na ye kino na mwana ntuka na ye. Epai na Yesu, liboso na Yesu. Pour que Yesu Masia ayeba ko couronner mama moko na moko. Bandeko nanga zwa temps. Bandeko, nous devons racheter le temps. Car les jours sont mauvais. Tout le monde a commis à côté les mains. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Bandeko nanga, maloba oye salaka so, me salaka yo so mote.
to esalaka biso somo te tosukaka na koyoka yango me esengeli tovivre yango esengeli esala biso somo esengeli ebakisela biso crainte ya nzambe mpo tobanda nanu kobongisa na bandako na biso kozala responsable na église c'est bon kozala servante na église c'est bon kozala oh alléluia ambassadrice ya nzambe dans le monde c'est bon moi j'ai fait partie de 5 ministères c'est bon olobelaka yango bato nyonso bayeba yango c'est bon mais est-ce que ozali mama oyo ozwi temps ya komitala attentivement mpona koyeba kozongisa ndako na yo na nzela mpona koyeba korécupere bana na yo bisika bazali deja to mama ozolala kaka pongi to mama ozowela na yo kaka commerce to mama ozowela na yo kaka musala lufalanga to mama ozowela kaka soki eloko nini yo moko oyebi mama toza wana mpona kosungana nzambe alola lingi mwasi mingi nzambe alola lingi biso bamama nzambe apesaka biso confiance c'est pourquoi abalisa biso nzambe akobalisa mpe yo ndeko mwasi kotala age oza nango te kotala bisika oza te kotala forme na yo te yo loba kaka confesser de ta bouche que tu es créé à la ressemblance de Dieu ozala nzoto mike to nzoto minene tu es créé à la ressemblance de Dieu tu es comme Dieu est ozali lokola nzambe azali soki nzambe na yo azali soki yo za nzoto meke nzambe alobi ke il t'a créé à sa ressemblance et à son image mais pourquoi tu veux t'en faire pour ça pourquoi tu veux prendre alléluia pourquoi tu veux porter des fardeaux que toi-même tu ne sauras pas porter mama mokristo zwa temps ya komitala na bozindo soko ozwi temps ya komitala na bozindo okoyeba eloko nini esengeli na yo kosala par rapport ya makomi na nzambe mpo oyeba kozwa lobiko oyeba kobika oyeba kovivre lobiko ya ndako na yo oyo lelo soko ovandi ozaka na baregret ezangisako kimia olelaka otungisamaka olingaka kutu pasteur na yo ndamemelo chaque jour c'est inconcevable akosunga yo na maloba na nzambe ka ndenge ezoleka boye akosunga yo peut-être na baprière na ye privé akobondela mpe mpo na yo peut-être akoki kopesa yo directive sous conduite du Saint-Esprit kota jeune prière luka nzambe yebisa nzambe na bozindo présente-toi devant Dieu tel que tu es, présente-toi devant Dieu. Mais yo liboso nzambe okendaka na yo na hypocrisie olingaka otalisa nzambe ke oza mwasi malamu mobali ndaza mwasi mabe olingaka mobali ndaza mobali mabe olingaka otalisa nzambe ke yo oza mwasi malamu bana nde baza bana mabe d'ailleurs bango bayokelaka papa na bango ke yo non mama na tango tozana na attitude wana na tango tozana na comportement wana ça veut dire que tozana besoin ya changement te qu'il pleuve qu'il neige tu resteras la même personne et tu n'auras personne à récupérer ou bien à aider ya ko ramener devant le trône de la grâce de notre Père. Nous sommes ici, maman, tozwa na biso na weekend oyo, toyeba ko se regarder, komitala na bozindo. Faiblesse nange ezali wapi. Eloko nini nango ezosala ke nzamba kelinga aide, menga nazomona place nazosunga ndako na nga te. Est-ce que nzamba aza menteur? Non, ma sœur. Dieu n'est pas menteur. Il nous dit la vérité et c'est nous qui devons nous conformer à la parole de Dieu pour que tout le monde a le boko nzambe kosala. Dieu n'est pas menteur et il ne sera pas menteur. Il est celui qui dit la vérité, il ne cache rien. Lorsqu'il nous parle pendant des moments pareils, peut-être koyiko simbama, katina yo orgueil ezali, katina yo mensonge ezali, katina yo égoïsme ezali, katina yo
critique ezali, kati na yo comment hypocrisie ezali, kati na yo colère ezali, kati na yo makambo ebele tokoyi kobenga yango bilulu. Peut-être tu peux te retrouver avec un seul défaut, oye comment epa na yo petit chéri, péché chéri, oyo lobaka ke na nyonso naza nanga bien. 99% naza malamu. Mobali nanga akokobete akokomelela nga tambondo. Kaka 1% wana, nzamba kolimbisa nga, nzamba ko comprendre. Non ma sœur. Même péché ya mukie wana oyo zomona mukie. Et pas nzambe péché ya munene ezate, péché ya mukie pe ezate. Yangwana ba mama, mabe nyonso eza mabe. Malamu nyonso pe eza malamu. Quand Dieu nous parle de telles choses, ça veut dire que Dieu nous connaît plus que nous-mêmes. To hésiter na nzambe te. To kakola pe maloba na nzambe te. Ebelo komana na minita boye. Ye pe bakamni na yeli biso. Azoloba nini yango mama na yende na liloba na nzambe. Ce que je vous ai apporté, nous avons tous lu dans 1 Roi 3, verset 15 à 28. Mais passage na biso penze vandeli na 16 kino 21. Nous devons nous regarder attentivement. Mama Tomitala. Le meilleur miroir, c'est la parole de Dieu. Parce que la parole de Dieu va nous montrer la véritable forme que nous avons, ou bien va nous présenter la forme que nous portions sur nous, selon nous-mêmes. Tosi tobima na volonté ya Nzambe kala, tobima na makanisi ya Nzambe kala, mais sans qu'on le veuille, sans qu'on le sache, on est là. Je suis chrétienne, je suis maman Mokambi, je suis maman évangéliste, je suis apôtre, je suis pasteur, je ne sais pas qui, je ne sais pas. Et oh, alléluia. Yokut, alléluia. Oh, Nzambe zwano lokumu papa. Bande konanga to mitala attentivement. Likolo te. Na komitala attentivement soko koti na kati na bozindo. Na koluka Nzambe. Siko luka Nzambe. L'autre fois c'était pour nos familles. Mais lelo luka Nzambe yo moko. Ata pona 24 heures kaka. Nzambe alobi nazoluka juste moko kaka. Oya kobondela. Ne fût-ce que 30 minutes. Soki motema no penza. Ezonge pa na Nzambe. Kolukelongi na Nzambe. Pourquoi ce cas persiste dans mon couple, dans mon foyer? Pourquoi il y a ce cas qui persiste? Le Saint-Esprit ne tardera pas à révéler yo problème kozonga de tout son être. Na motema nanga mobimba. De tout mon être, corps, âme, esprit nanga. Nyonso yanga na zonge pa na Nzambe. Na kende koluka Nzambe po kaka yende akopesa nga révélation na oyetali ndaku na ngai. Ba mama toza na tango yo, tolingi ba ndaku na biso ezala épanoui. Tozongi sali lokumu epa na Nzambe ba mama. Nzambe akoyi kopesa biso biloko akopola te. Mamo ya lobi non, nga nalingi komona mwana nanga kokufa te. Nalingi komona mwana nanga bakabola ye te. Menzoka nde yo, soi-disant maman chrétienne. Maman oyo soto tali pe malamu. Elle n'était même pas chrétienne parce que Bible bengi bango nyonso mibale ba prostituée. Basi ya ndumba, basi ekobo. Bakumba ki pe bazemi na bango na ndenga ekobo parce que prostitution ezalaki vi na bango. Mais tala mamo ya jui grâce bandeko. Nde makambo Nzambe ayebisaka biso abimisaka moyi pona batu malamu pe pona batu mabe. Ba mama totika kotia baninga misapi. Le monde nous apprend que les premiers seront les derniers. Yondo kende pa Nzambe mutu aliboso. Mais koya Yesu mama. Soko mitali attentivement te. Clairon kobeta. Muto yambi Yesu. Na 5 minutes ya pamba avant son arrivée. Amati akena Yesu.
yo muto yamba Yesu plus de 1000 ans otikali na mikumba ya hypocrisie, na mikumba ya mutu makasi matoi mangongi. Olinga mobali aloba na yo te, olinga mobali ayebisa yo oyo ezali biblique te, okolinga koyoka mobali te kuto opesaka ye ata place te. Soko opesaka ye place te ma sœur, mobali mosusu nani oyo okende kopesa luzitu. Tala ndenge opesaka mibali ya baninga luzitu. Soki kutumani mobali ya moninga tendre yo loboko, yo so okimi na litama oyo yo na kati ya ndako opesaka ata beza ya pamba na litama opesaka ye. Bandeko to mitala attentivement. Maman, awa soki omitala attentivement te. Attentivement pe toko kokenda ngo na bozindo na oki molimo santu ko souffle nga eloko na minito tozo silisa na biso. Toko kende nango pe na bozindo. Soko bosa na ka douleur d'enfantement. Pour que lelo o perdre valeur ya bano yo nzamba pesi yo. Na minito zoba bana nanga nyonso baza en vie. Mais na tango bano bazali mal éduqué. Bayebaka kopesa mukolo mbote te. Bazalaka na respect ya mokolo te, même entre bango na kati ya ndako. Eza makambo tolobeli pendant 1 mois. Bana no bango na bango bapesa na kambote te. Abimia ye akoti akuti baninga bavandi bonjour te bonsoir te. Akoti ko abombe. E yo mama ozomona keza malamu. Likambo ya ko s'examiner. Bandeko nanga tatoto keyi na kati na chambre à coucher. Papa lobi nzoto na yo eza ya ngai. C'est la parole de Dieu. Yo lobi boniko somelanga super wax. Mama, okomi ko teka nzoto. Mimi na mobalo ya honora yo. Boniko somelanga mobile. Tala mobile gana zango. Ozomona ba mobile be mikolo yo te. Tala mwasi ya papa tel. Tala mwasi ya papa tel. Mobile alobi likambo eza kuna te. Alobi kaka nzoto na yo nazana ngo besoin. Osili seli ye mangala. Osili seli ye soki nini po opupoli mwana mobile batu po azwe ko te regarde lobi si je savais. Obimi ganga filme. O continue lobi tongo etane po koyebisa baninga wana. Na suki siye. Tala baninga nde bazolata. Sakame wane bimi. Voiture wana. Nga kutu. Na soma ka voiture à 500 euros. Moyena doata ya 1000 ezate. O kanisana na libala te. O kanisana salaka te. Bongo na ngana lesa ka bango. Tala ninga yeli bongo munene. Maman, nous devons nous examiner. Na bizaleli, na comportement, na langage, na batitude na biso tozwaka. Oyebi ko vandi na kati ya ndako, ozo mona on dirait oza na batu te. Ozo bombe contre qui et pourquoi? Contre qui et pourquoi? Nous devons nous examiner, nous regarder attentivement, encore et encore. Koya ya mwana na moto, eza nango lisumu sikate. Basini nyonso, eza palpable. Tozo yoka ngo na batei, tozo zwa ngo na ba révélation, tozo yoka ngo na ba bondele belé, bato bazo yela biso ba maloba, pour que toyeba ko bongama. Libonde linanga na poko lelo bandeko nanga pona ko silisa. Molimo santo nzambe asungelanga mama oya landi biso na poko lelo. Molimo santo na nzambe asungelanga biso nyonso oto taki connecter lelo. Toyebisa pe baninga, to partager na baninga, to zwi gratuitement, toyeba pe ko pesa gratuitement. Komitala na kati na bozindo ekoyeba komemela biso lipambo liko ute pai na nzambe. Mama oyo ya mwana bayaki kosimbise touche munene. Soki atalaki na bozindo te, alingaki alela pa kende kokunda.
Mais Yaboyaki, elle était une femme éveillée. A telemi alobi, non, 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 ce n'est pas mon fils. Moi, non, na meme na libumunanga. Pendant 9 mois, ce n'est pas mon fils. Mato yoyo, couleur anzoto, oyo nyonso, ya yete, oyo bayeko simisanga touche. Si elle n'avait pas regardé attentivement, elle allait pleurer, elle allait enterrer ce bébé, pe moi swana tikali na mwana na ye, na mwana ya batu ya moyibi, mama keba, kozala zololo na vite. Le Seigneur nous parle pour que nous puissions nous réveiller, pour que nous puissions prendre compte, toujours au sérieux, la vie dans nos maisons pour l'épanouissement de nos enfants, pour notre avenir meilleur. Si nous avions échoué hier, aujourd'hui nous vivons le présent pour préparer notre avenir meilleur, qui sera demain, après-demain, dans une semaine, dans un mois, dans une année, et que sais-je encore, par la grâce de Dieu. Soyons bénis, bien-aimés dans la foi, et que le nom de Jésus soit glorifié pour tout.